tandis que ça hypocrite ya mamukolo Joseph Mondela ke sengo pardon yone nani yone nzambe ngablani na fuka mi na sengo pardon yozo finga ngo yeba kite ozo calculer te Loris nazong sana nusima yozo finga olobi mwase we balala na hôtel ya Formule 1 Loris l'accent Formule 1 ngo na facture na est-ce que mona na hôtel na Formule 1 Loris yo mutama solo yo nano kena kotala papa ya bauti me misika te na hotel Bovandi pena bango bostafe na bango donc ba jo nyeso ke na hotel na bana kotangelo ba uta ba Congo Brazza Congo Kinshasa ba vio ba batente na maboko banki ne bozana kata ba chambre wana OK pesa mbote ba pesa même 100 € po yo kota ko ya ko sengo za champion il faut pas délivrer déjà kota o senga donc il faut qu'on côté hôtel o uti ambiance ba bimi c'est pas vieux mo boy po yo lo ba ko yeba na ba poste alors, quand on a vu moi, pour pesa ni bambote. Est-ce que côté on a des Loris la congolaise va payer ndumba? Toi, tu gagnes na mobile à mutu. Loris izala mutuko. Tu me fais pitié, Loris la congolaise. Nandima qui te kokoza na mutema mabe na niveau yo. Nandima ton ami leli butu mo manaba na loupé ote. Je t'avais dit que je ne vais pas te louper, même pas une miette. Non loupé yote na ko sakanela na niveau sakanate. Non salisa yo na ko yungulo ya olungula. Yo ebingate hein. Nako yungulo kitoko omona ningo zo sama mona mke asamu sio na poto omona ndi ba grâce mise po ba grâce mise bazana ba position te na bena na ba position na mbila to kokene na makofi to okende donc c'est ko sabolo na tiko mtakala oyebi ngaite bazo sexe no ya mosi bazo sexe na ngeske kokani ebele ya mibali yo ba leka ba tumino ba chimola yo na ya ngai eske sexe ya ngana yo kokani mama tano mwana nga liboso azana age Loris la congolaise pour que le banake ngana kana mkolo no toza ba camarade oh mama yo kaka soni te mamoyo yo kaka soni Loris la congolaise yo kasika na ozo ta tan yo moninga mutamaneti tam mamoyo asa lekela tango ozana problème psychique va te faire interner la meuf va te faire interner yo mutu ba benga grand-mère ale nazo mselo solo Loris ikatala isoki obomba mwana no victoire et pas nangate. Mwana betela batu lisolo mwana no se retrouver en internat ndeni. Beta lisolo Loris na ba tribunal olekaki parce que musala nano obando ya na Château Rouge, oye au privilège côté ka masanga ba bouteille ya benken ya 3 formules, obando tika mwana ye moko na ndako. Dernièrement na mwana to Loris la congolaise olobi mwana nayo mibali ya mikolo ba komi ko draguer yo zobanga ba ko sentele o mwana. Loris totala niveau ya ki diorsi ya mama dengo zali na conseiller na bilolo ninge bu balongolo na musa na Château Rouge comme na chômeur c'est consacré pour na mwana yo ozaka na mona moko pour mona irresponsabilité yo ningo ya côté ya ngabla ni no sako ndenge na basala na poto olingo ya côté ya ngabla ni no sako ndenge na zali tandis que yo mwana na yo moko zobanga kutu komema batu na ndaku no olobi bo yo lalelo mwana na yo Loris la congolaise katalai j'irai na comme on est soigné dans le taxi express te ozala ki ata na 1 € te pour que zomwa non internat katalai Loris la congolaise inga blani no sako na futelo ba taxi to que zomwa non internat ole la kabutu moi likolo ya mwana no victoire oui ou non Loris mi yokela mawa ko mama naza ruben na baki na ko pupola na ko sula na ben na pupola po na oti côté po na oti ka ba jour rebelle moi na récapituler na même yo exactement na récupérer exact Loris la congolaise moi na no victoire bokabola na mobali te na mbetu Loris moi na no victoire nenga obi mama belle ndengwana ozo panga te okabola na mobali na mbetu te tam mamo ya sila kaloyo tam mamo na ebite na sala no nini oponi bidongi otangi lo biblani ne komi gera mikolo tala nanu age ya mona no liboso tala age ya bana na ngai aboni ko Loris boni boye tala bula pario batambola butu mo babamo tout osilisa banganda poto surtout batapata oh ba jeune garçon ba uta Kishasa sika ba mona pasi Loris la congolaise mona mobali so uti sika na Kishasa baba na yaka na restaurant na yo kali kole ya beniken Loris ba no mela ba formule katale so inga na somela biloko lia te Loris la congolaise katale so ko mela masanga na côte na ngato lango na keti koti na porte no ndaku bazo benga no kena ko vana na porte baba ni porte mo ba bouquer en plein Paris
Yo yeb sanga ba loyer combien yo futa ba quittance de loyer boni. Boni boy ko Loris. Yo kasi na otika yo. Donc à partir ya lelo mi bali yo bando kutana bango na hotel. Po yo ne ko le formule 1. Boni lingo lata nga bo soto. Olata nga buzo bano ya nzoto. Mutu nyonso yebi batu to ba uta Kishasa. Ba yebi ke Loris oza bula. Ba yeba yo Loris la Congolais oza la kabula. Opona kate. Wa kobetox. Ozoli ya mikolo batata ozoli ya peba na mike. Mama boni boye ko. Boni boye. Mi pesa respect. Wa kobetox mama mkolo. Loris. Ozo bana blandi no sako. Na moni on dirait batie o diamba na mutu to problème nini. Ozo mona nga na fongola muna na finga yo na vie. Ozo mona blandi no saka fongola muna na fingo na vie. José n'a reproché qui yo. Alobela ki Loris c'est mal Loris. Abenga ka mal Loris c'est parce que ozo na mona no ya libosa mukola José Mondele. Alobela ki abi mal Loris s'il te plaît. Mal Loris. Tika ngai soki no landa ba prière na ngai na ba meko. Koyaka ko bokela nga ba jeton te. Bisi to yebela ke osambelaka oui ou non? To yebela ko osambelaka maman. Comment José ni soki mutu nyoso wala na mabondeli yo za nzambe pour que juger mutu. Ebela masumu bazemi soki plus de 15 yo so plus de 25 zemi. Yo so pa na poto yo na yo na José na za muta masumu koleka. Ta maman ya sila kalo. Yo il fallait normalement pas régler ba compte pas ba jeune pour comprendre le niveau commis. Ba c'est soza nango. Yo osala ngelo ni Loris. Yo osala pene lo ni. Batu nyoso baza témoin ya makambo yo sali. Batu to ba pekisa ki babi baneli musei tout le monde ba ser na biso. Balobi na blandi no sa kota sali elote. Alors ozi obeli liboma na mutu, oza détraqué mental psychique, alembala mo blandi no sa konde lati yo na nzoto. Et comme il guerre ba ngana yo to ba mama ngai ngana age mo na yo Loris. Okosani liboma toni. Ngana to age mo penza. Tala nduba paka juma château rouge. Ta mosa lekela tango. Oh, yo zo sundoli mwana no tata mukolo na Congo Brazza. Likolo ya kosimela kaka que son âme repose en paix mère Malou. Osimela mère Malou basa ko osutuka Paris boy. Yo moninga blendo sa na sutukela Paris. Yo moninga blendo sa na sutukela Paris. Yo n'époque amba mère Malou. Osimela mère Malou boy olingo yebana. Na sima ko yebana wana nde babane kolia yo ofele. Babane kolala yo ofele. Ozipe mbongo yo tekeki soki ba pesa ki ba pourboire ata 100 €. Yo wana okabeli pe musicien nda. Aboniko. Ta maman alekela tango. Ta maman aza sola bo soto na nzoto. Il faut pas que la mafuta non, n'est pas comme mafuta za esoute maman. O moninga blende na se maquiller. Na tie ba couche belete. Laksanga kingo no Loris kingo na yo. Comparaison to ke ngana laksanga kingo. Pour ba ke ngana to agi moko. Ngana to agi moko. Je vois un peu. Allez, la cousine de quelqu'un, beauté fatale, bonsoir. Maman, mami nangai Luisana. Oyebsaki Loris ayoka kiote. Yawini mouche Nico Damboka, excusez-moi papa. Tu es mon papa, tu es mon papounet, je t'aime beaucoup. Moi, Miradja Boulé tout puissant, Nasagi Pardon Belé. Bienvenue Makanga la paix, Pardon Belé. Héritier Wata Motonatembe, messieurs les chanteurs. Je m'excuse beaucoup. Parce qu'il y a un délire, il y a parfois un délire, il faut qu'on regarde Mikolo Moboé. Pour pas qu'on a place attaque Mikolo. Oh, dans le Loris, il y a une époque où normalement, logiquement, il y a un musicien, époque il y a un Fabrigaste, il faire rigole à Jésus de Niance, il fallait Poupate, il Robin Mundi Bouté, il Raïs le Matadiente, il hérité Wata Motonatembete. Parce que Loris aussi, lesquels attendent, ils ont bisonné, ils ont des photos soutenues, les musiciens, on a pas sa génération à biso. Yo génération na ba vient à cause basi ba lekela tango esi ba kufa. Yo normalement ozaka ebembe ozo tambola na poto za no ebembe. Mozo kufa kala Loris. Olingi na popola on continue ko popola tous les jours comme que planning la boma ki Loris likola mafinga. Yo n'époque ya ba papa na biso tabulei. Ba madilu système basi ba lekela ba vient na biso rochero. Tala vient na biso uto kufa papa lutuma simaro alala yo te Loris. Maman, tika ngana vanda ko Loris. Zone niveau banola ndela ba musicien. Yo na âge no zone ngaso na ba redia misi ba lekela okaka na système kaka esprit, pour ba aba monimo ba alliance ba lekeli yo. Combien de mibali ba musicien surtout ba to ba yebana ba lekela o Loris. Combien? Nangana ona na za bula. Nangana ona na za moins cher.
Nangai na yona naza bula wayo ya poto. Aboniko Loris. Na mono beli liboma na muto este ngando petite sœur. Bino nyeso bo petite ngana yebisa bino na kozongi sa Loris na nzela. La Congoli ya Beckham. Beckham ya kombo munene. Ba maman baza ba femme de valeur. Est-ce que yoza mutu pena okende kote kaka na bekala ba mutalombi Loris. Yoza pe même na âge noza mutu ya kozala ka service da banganda batu. Na musala yo sala na mboko yo. Na musala yo sala na poto yo. Tellement ozala ki bula. Oteka nzoto, ozoteka na masanga. Na biloka kolia. Yo kolo kolela bato lezo kisa mutu so peso 20 €. Pozo kisa la mutu mbongo. Ozo kisa la mutu mbongo il faut luka o dégrener liso o na zipo na futa taxi. Loris. Zana mutuko. Mutu nyosa lobela ke makamo ngana lobela Loris la congolaise na lobila solo to lokuta. Loris la congolaise. La salope. Tandumba paka du moyo. Paka du me comme na château rouge. Loris. Est-ce que nga plani na restaurant notikala ko mona nga bazo nga bolea? Yo no zala ko zoteka nzoto zoteka na masango zoteka nyonso. Yo teka ka tout. Loris na yebi yote. Ozo finga nga bosoto no ya nzoto lingola kisanga. Loris nga na bala na mboko yo nga na bala na futa batu na mboko yo. Idiot. Ale yo mbala moko yo ko ngo finga ngo démigrer nga. Loris katala so nga na tina famille na mbongo na Congo Brazzaville na Kinshasa. Loris katala iso ki obenga nga patron te na mboko yo. Loris katala iso ko pesa témoignage ya munene te na part na yo. Que mona moi se moko moi ça ba patron. Loris nga na laisse famille na yo na Kinshasa na na famille na Congo. Brazzaville. Nga lelo na ko mutema mabe. Loris boni mutema mabe boyeko. Na mbono ndine ke poto ngo komi na ngo ka kasangulu. Poto ya lelo na ebite komi na tika ko sala ba trafic d'influence mamingeni. Kola na blani no sa kote yo moni mamingeni na muta génération na yo. Omoni mamingeni to parti Barbie amba to ba ta génération na yo. Maman ke no le olekela tangute, olekela alerte. Produit inspiré. Oza cadeau empoisonné. Nandiba kite ke lelo yo ko balukela nga. Est-ce que nga na produit fabriqué na Loris? Est-ce que nga blani no sa qu'on a produit fabriqué na Loris la congolaise? Loris nga na ya na ngana na yo. Tokuto ya otoza na rendez-vous na Kelly Katena mapata na ba Judith Z Makiadi. Bastela mukeni ba teme ba Nelly Monduka ba témoin. Ezala ki to bando ata l'émission ya Grâce Mbisi. Pona bimisa ki songi nona mutema mabe na yo. Ne pas encore Grâce Mbisi bando finga mino nyonso bando kana Grâce Mbisi te la sexy. Que je salue à passer par mbote nos places aux ali grâce. O finga yo tonga ye. O finga ye o ba blandi to linga ba salope loko la Congo Brazzaville ote. Ande konanga te. Yo mosa ba patron so osimi micro et ça la bien. Et que tandis que pendant ce temps-là, Kelly Katena a convaincre nga pour na la chroniqueuse, na la journaliste. Et Loris, qu'est-ce qui t'a apporté? Est-ce que yom to simi sanga micro na mboko yo? Na témoigner kanabite, Loris a fait sanga courage. Pour na boyaka, na boyaki balet sanga bosoto. Preuve ane yango. Mutu nyeso kore ko finga ngate na mboko yo, neti ba idiot loko ba Chantal Bola, on a la pesa tante, ba comment ko se permettre ba finga nga. Heureusement que na soda makasi. Heureusement que na soda makasi. Loris boni boye. Boni boye ko mama. Boni. Yo ko pesa yo ko fula nga yo nengo zana Loris. Yo moko déjà aux inflammable. Nagase to bazo fula batu ne poko bando fula bino Loris la congolaise. Mais na minute ozalo ko batabu fatu. Bazali na mwana mvoma, tala baninga banda ku ba otonga. Tala baninga banda ku ba otonga ba immeuble. Mais yo regarde-toi là où tu t'es mis. Regarde-toi là où tu es arrivé, regarde ta vie Loris la congolaise. Quand on a aucun limité pas on a tabu fatu. Ah. Si on a commis la liberté, on a aussi résidence tabu fatu. Tandis que tabu fatu a leki no ayo, amuta âge na ote, yo zobenge ma copine. Tala bani dembo ba mapangu ba jilizule ma lumière. Ba mapangu evanda, mais yo lo pangu no bomengo na yo sa osili sa mona kindumba. Bomengo no na poto yo tonga Loris la congolaise sa kindumba, bula. Bino mo komi ko exagérer hein.
Likabweza ya yoto lati yango na nzoto Loris. Okaza no kanga munoko pona bango, Loris to ko beta na makofi. No tika bino soute, fini la récréation. Bon moni ngana na poubelle na bino to fulu na bino. Ngana ke mafumbo tetela. Longo la photo kanga na vie beaucoup, tano en époque yo kanga na vie beaucoup photo. Yo zo ke na ba concert ya nini ya Fally Ipupa ya Zénith. Ozo ke lokota mboko ba ke la Fally tala degré aussi milia kayo moko. Tala degré ya mwasi moko oya za irresponsable. Ce qui va boire que les musiciens mongo yo wana ozo lokota. Maman. Tina niveau yo Loris, la congolaise. Beckham. Sia. Beckham. Regarde-moi celle-là. Et tu viens me dire, ouais, tu ne m'appelles pas. Tu crois que je t'appelais hier pourquoi? Je pense que tu as eu le temps d'utiliser ton audio, de bien écouter ton répondeur là. Tu crois que je t'appelais pourquoi? C'est pour t'insulter, je t'appelais. C'est pour te prévenir que je vais venir. Et quand je viens, je vais démonter même le montagne, je vais déraciner même les arbres. Parce que je vais t'anéantir, Loris la congolaise. Tu pèses même pas à mes yeux, toi. Donc, plus au respect parce que mon colo osa, âge n'anga toza ba âge ya ba maman na biso ba maman leki nangai. Mais tu pèses même pas. Arrête tes conneries là. Tu crois que bah trafic d'influence, malolo, Coca-Cola na bino ba teke ba sekakayo maman. Oye teke ba sekakayo. Yo ba no finga grâce mbiza wat. Olobi na linga ka mona anate. Lelo yo komi ko kumisaye. Biso nyusu to ebi ko zala ka jalouse na biso. Le bela batu bien que nous quand na bimana fata kimbalat. Pour depuis on mona ke mission na fata kimbala, alors quand na likango fata kimbala. Mbisili na onyama. Donc na comme na moi c'est ba trésor ngando, motu yeso na sa na yebe mission na komi. Il faut le bela batu vérité. Pourquoi t'arrives pas à parler toi? La salope que tu es. Boni boyeko di Loris yo. Au cas que on tique l'autant, oh humilier en public, tu m'humilies en public, je vais t'humilier en public. On va fonctionner comme ça. On mi pesi respecter non pesi peut respecter. Nana besoin muta benga ngate. Momoni ba aventure mutu so benga na bloquer. Ceux qui riches ceux qui ban à Londres. Nana besoin muta benga ngate. Oh nani kutu mba mona Londres te. Kolo lupemba oh nani. À votre soif groupe ratakate. Parti Barbichou. Tu as préparé tout au poison. Loris en koufa. Tu as les poisons, ce qu'il y a vrai. On dirait que ça n'a pas mengo, on a blani no yo diembe la nasima. On look la nanu mwana no ata Victor tata katikati ma belé na Kinshasa na Brazzaville te. Ya yo ya mobile tile lo za locataire. Immeuble nini yo tonga ebele ya ba komo yo sali awa. Bano boko parce que ozala ki bolé ya na bango. Ozala ki bolé ya na bango na bandaku. Oh maman. Boni boyeko Loris. Yo moninga moi ça moins cher à votre soif. Marianne la femme du patron, je suis désolée ma cousine. Beauté fatale na désolée bino nyoso bo moni Loris nenga zo finganga. Ya gazi no loupé ata mukete. Ngana blandi no sa ko mona Jemba Shocha. Mona José Ochumba. Leki ya Junior Okito. Leki ya Papi Okito ya Stéphane Okito. Na ko nyato na ko siliso na seconde. Yanga famille e pa na biso to eba nzala teske uta. Na ko expliquer Loris la congolaise. Boni boyeko di. Papi okito azalaka na ngana no aya zo kabelo biloko. Boni boyeko yana nga zo uta balonda zo kabelo biloko. Boni boyeko Loris la congolaise. Olingi na ba ko expliquer yo. Bala maleki lo bobo bazalaka na bangwana azo aider yo. Ala yo se mettre boba no fingana. O mwana maleki alongwana ba cop asana entreprise na eke no lukana musala Loris. Ke lukana musala. Olonya ko fingela bato vandela bato. Matanga eza place tel boye matanga ngondo yo futa tambonga taxi. Moussala ya kosenga batu de faire la manche partout. Mbisili na yo. Sia. À votre soif. Papa nangai ko benga ngate ça vaut pas la peine. Oh mon Dieu. Bote na muto. Nabi boye muto ko benga na finge, muto zo benga na finge. Longola message na on a besoin na ngote. Imbécile. Ah ben un peu d'appel vidéo. De royaume mamingeni la maleki lo wobo. Koti bengo tete la kema fumbe. Parti barbichou barbichette. Ya biso ratakate. Donc on Loris a conseillé biso makamalobi o. Batine la ke audio Loris. Il faut za la idiote na mutu. Kanisa bola mo parti barbi asale la yo na mama na bango.
Ma pepe akuji. Okasi pati barbi akolo ngana ndaku na ye kaka pa yo telo poison Loris. Boni mama boye, boni mama mukolo yo. Hein? Boni mama mukolo yo, mama. Yo kasi biso to rolo ngana mandaku na biso boye. Heureusement qu'on reconnaître que ngablani na patronne. Heureusement qu'on reconnaître que na ananda kwa kitoko. Loris ça c'est certes. Yango no moni foza la jalouse nanga. Pour na yebi pas cité na mboko. Na yeba ne baluka kambongo Loris à chaque fois so toza na groupe eza la nini Poussana tovanda yemelia ya BBC Nzongo. Soit toi na groupe bombo na tobenga na bapel vidéo. À chaque fois je suis au travail. Loris la Congo na zana 2 pièces tel quoi Chimène Kiala. Chimène Kiala mutana 2 pièces à botama bata rouge 6. Moi na tata na ye. Sarcoïdose maladif le quoi Chimène Kiala. Ndaza na 2 pièces na F4 Loris la Congolaise na nozo ngote na mboko. Yo suka nuka na studio puis banda ku moboye oyo bakuto ba benga nini banda ku oyo babukela bato bopesa nkomo na ona bosani banda ko babukela bato oyo et puis yo mamo yo libume koya oyo zokanso kolia succès o mela succès na sima blandi no sako na komo tala yo nazo déjà message no depuis na moyi komeka ko chrétien to za rando ya ba jeune yo mama libumu kodo kanso wa starte na ko yela modelo no pupola yo ko yela hypocrisie naza na ba hypocrite yo mama mukolo yo o kanso wa star o ko tande la star ya lelo na mama solo no alokuta no yelo no yela yo lelo biki o za dernier point ba premier soin na bendika matoi na yo soko mekika ko chrétien ba rando na biso na buzoba na yo o meki ko chrétien ba komo na biso na groupe ratakate toko yungula o ya ko yungula o ko lekate toko yungula o ya ko yungula ngana pi petite na ote nazala petite sœur ya ba vie ba sœur na biso ba beata olympique ba sœur mo ba mi pesa ka respect tongo na pi mata zaina mona mvoma ngana beta ba world na ba tumoka bien la kiss mole na ndenga Montréal Deya Selonga Nandenga Montréal toujours hein mon papa chéri on a bien papouné nanga JP Anzuluni Nandenga Montréal toujours donc moi ma vie c'est ça Loris donc ngana ketala mutu na kezo babor na ngai ngana mosa showbiz Loris makambo bayela ki mutu no teleza ya mwasi ex ya mutu mo boyena ya kika po ba pesa mabilo na bango ba pesa na ngana ke makamu na ngana ke ba masolo na ngai yanga etalinga na nini tozo filmer ex na etalinga na nini olinga ki soki azala jona ngana finga mbala moko mo mwasi ona babala epete so za jona ngana finga mbala moko mwana mobala mo pe célibataire abala pete avive na mwana mwasi pendant 1 mois amoni ke comportement mwasi zo simba ete basilana amemi mwasi na ba Dubai partout siko esimbite yanga blandi no sako bande kweza nini azo filmer mobali wana po sambusa ye parce que ex na ibana ba makamu na ba masolo na bango azu caméra était côté na ngai ngana eko zo ba biloko na ngana mo sa showbiz na viva kana masolo na bima kana ba relation yosko Loris yo kanzi na fongola ma kolole ba kuta nga hotel Loris la congolaise pour nos informations na eza formule inter eza ibis eza formule ante aza mo na Londres tongo oh mama boni mutema mabebo ya boni mutema mabebo e mamu kolo yo boni mutema mabebo e kindoki na bibi na poisa mutu nyoso oya koleka na nzela na ngai boy pa kena ko sabola ngana neki grâce mbisi na mabe na munoko siko nga munoko na ngana koka na nyoso na poto na tangi na poto na koli na poto na kosi yungula mutu oyungula oya za premier soin pour na Loris la congolaise kenena nu batongono na sama kola basi na boy ko fingo ben sanité oza déjà une infection mo boy traîner na ngona nzoto yebi yango one infection oza na maladie pourquoi chaque fois yaka moi si na 50 ans sans sida mama wana maladie na nzoto Loris keno kabela bato yo kabelaka Nathalie tika ko seka ma chérie Nathalie Kabeya tika ko seka Loris atonda mutema lipundu jalouse Loris na yaka na restaurant no na soma whisky ou bien champagne na melaka ba bière te mutu nyoso yebi blandi na yebi blandi no sa ko na tela ko mela jamais bière mama olekelo l'air
Tele maman alekela tango. Bobenga bino boke na opération zéro fainéant kuna. Et pas la maleki lo bobo. Yangani ni na kati yo. Ponga na tangi na sala kana ngai. Yo sukisi na osuki na nina okaka na ko servir batu na banganda. Ozu diplôme ya ko servir batu. Yangani ni na kati soko lekela tango. Tamwa moyo. Yangani ni na kati. Ovande la kekera ba mikolo ngana agi mona yo. Tala salope ya Loris oyo. Eh. Okase no otiko. Merci beaucoup. Merci à vous tous. Merci. Ngana lokwa Loris ite ala tabiso no nikingo ngana na ba omoni na mandef na katango. Na mandef na katango na vrai chéri. Na vrai momi numéro 0. Na quelle la kepa mobile ta kabelanga 10 euros 20 euros. Mais Loris yo basi balala déjà likola 20 euros. Ba memi yo na benken. Ne pourquoi libuluman zegele Loris yo yebiti. Oyebi o eleka na toilette et pas cette mercade yo yebi. Wana na oyela yo. Wana na bombeli yo soin. Na bombeli yo moni o eleka na libuluman zengele. Oyebiti no yelo. Bino balinga ba pesa bino respecter. Olinga ba pesa bino respecter. Na ko sabola yo na muto obimaki na yena ndenga asala makamu nyonso na sabo no pe no bisa pe identité ya jeune garçon wana. Asabola yo asambusa no bimisango. Ta Loris, non loupé yo te Loris la congolaise. Non loupé ya ta mukete. Na teno ba dosa ba o mi balé ba idiote mi balé o Chimène na Chantal. Na tie bon peme na yo ko répondre yo nanu. Mais quand c'est la deuxième vidéo, au monde on va y là yo. Bato na paria ba opayenga. Bon na modèle no loko tayo Loris. O ku na lobeza muke. Nathalie soka ka degré ya irresponsabilité na yo, degré ya ki idiotie na yo, degré ya zoba bula na yo o lekela tango, ya na lakisa ngo mukile comprendre qui tu es Loris la congolaise. Rando comme kitoko sko yo Loris la congolaise yela nga famille na yo. Ata ministre na famille no azate. Ata mutatonga ata immeuble apoma na famille no azate. Yele o eza rando comme sko elengi o ba famille to comme bimisa sko. Donc hein Loris izela. No ya lisusu. Meka ko finga ngai neno yela yo na yo bimisa sko identité ya bana yo bota. Nandenge mwana na yo azala na internat. Donc bimisa identité ba cause ni pourquoi ba tia mwana na internat. Omoninga na diable na nyama ne tumba. Donc que no bata mana yo linga mabele na yo linga munoko na yo na mungongo ne kauka wana. Vana na yo mi pesa respect. Po oyo nanu na fingi yo penza te sko bike na fingi no be sanité te na fingi na ngayo kana nenga gentillesse. Allô Paris? Allô? C'est Blandine au Sako. Na fingi na ngaka Loris la congolaise kana nenga gentil. Na fingi bordel. Na fingi déchet de l'humanité. Na fingi salope. Na fingi ndumba ya paka juma. Sko paka juma na nenga Kishasa te. Paka juma sko na nenga Château Rouge. Donc na fingi 4 ma finga. Plus 5e ma finga oza ya makasi idiote. Potanga yoki voice ke ngai na linga na tele poison na parti Barbie. Il fallait benga biso atuna biso. Il fallait ba normalement kasa na ngazo apona fata kimbala. Fata kimbala avie na ngai. Soka la ko ya ofele faute na yo za faute na ngeza wapi. Na fingi yo idiote. Na fingi yo salope. 2e ma finga. Na fingi yo mabete ya Loris parce que eza modèle na yo wana ofingo. Wana eza nango ko finga moko eza normal. Parce que normalement est-ce que na memi lisumu bandeko. Na memi lisumu te Melrose, Nathalie, boy ça ma mère identité. Esther Rodriguez a parti Barbie. Boy ça na fingi mabe mami na ngai jemba chocha. Esther Ngando. Na fingi Loris mabete, na fingi idiote. Na fingi salope. Na fingi ndumba paka juma, sko paka juma ya Château Rouge. Na fingi 4e ma finga, irresponsable. Et puis na fingi les sous produits inspirés. Na eko bakisa sous ma finga oza ko englober tous les 5 ma finga wana, aza déchet Loris la congolaise déchet de l'humanité. C'est peut-être une signification de déchet de l'humanité. Ça veut dire ba poubelle nyoso ya mboka mobimba ya poto mobimba. Ezande yo Loris la congolaise.
parce que moko gobi tout no kazoye langa hey essayez je ne vois rien je comprends rien te na boyi kokoma ngo poko komea mulai il faut n'expliquer yo pour erozo kata na écouter o comprendre ma finga na fengyo ben sanité te na représenter yo mobimana ça veut dire que non mutoza na combien de membres supérieurs membres inférieurs na gérer mutu na yo na gérer nzoto na yo na gérer sexe na yo na gérer makolo na yo. Est-ce qu'on comprend les différences? Quand tu bengo tetela ke mafume Melrose boye bisanga so na lobi mabe Nathalie Kabea wetu mère identité des royaumes mamingeni Pati Barbichou Zulu Loulou Chocopi Colina Josiane Mondele na fingi mabete hein? Na décortiquer mutu ya Loris na décortiquer nzoto na décortiquer sexe na ye na décortiquer na makolo mutu na ye aza idiote ayoki ba voice ayebite bayebise ka Blandine na parti balingi basalo boye et puis oyebi Blandine nango bi oyebi parti Barbie bien olobi non le quoi na mando luka Blandine no ça on a problème obimi singa le quoi démon mais ngana répondre yo après na nzoto na yo nzoto no to mona kanini na nzoto a Loris mabele atia mafuta huile belé soki huile ya mafuta mbila o to huile akena ko kwa za mama Chateau Rouge akena koluka ba pakola pa c'est dur mibali nanga na bino to yebi yana vingi ye ndumba ya paka juma ya wana penge ndumba ya paka juma ateka boy je ne vois rien Loris maman ale na ye awa na ye na se ya basi na benge produit expiré wana ya mafinga te naza ko expliquer Marianne la cousine de quelqu'un Marianne la femme du patron moi ça batu ya vient nga saela awa aza produit expiré voyez pourquoi aza produit expiré depuis Loris a comme na poto combien de mibali o balali lali na libanga pa il faut ba lekaye Flamingo ateka kama masanga na ye moko mutu emporté siko eko se comparer na ngana na zandumba wana na expliquer kaka ba jeune batu ba uti Kishasa sika akebeta mbonga kayu ya échafaudage biso ne stoyebi to balamba ba jeune ya baza ba paquet baza ba bel homme et le bi vient na radio au brando bel homme et le bi vient na Jordan Kusa Samchi tu Che Guevara hein vient na Suzuki mba belle femme siko qui belle femme est roté comme ça siko tini kakabo Loris facture sali 30 €, ya robeta mo 50 €. Ba pese billet pour ça va tout retour et ça problème. Donc retour on a zone cité ba mi importer produit expiré sexe. Siko makolo ne Loris ayeba banganda nyoso ya Paris. Atane la katongo libanda. Siko libanda na nga zani fadi mbele ba dire on a ba 20 €, ba 30 € et puis ba même pas emporter. Ba leke Flamingo on a bengue déchet de l'humanité.